chers amis internautes, na balandino stu après Béton TV, na ba fan tout ya Nancy Bouquet de la Lion de la presse congolaise fille ça en ça problème, ya zana sala kam sana. Un grand merci na Nzambe wa pesi biso pema, tout le monde na sous lelo ngala mi mango ka bo na annonce mi ba na ba prison, biso ba na ba hôpital corona pe pas mais Nzamba tellement bien biso te a regarder biso toujours en vie to tambola battre biso. Un grand merci sous na mon vieux civil sur mo depuis Hollande wa sali kele na mona masse fo bo découvrir na bino calamité babi dit de mambo depuis Hollande babi Raissa une ma petite sœur propre les Nancy Bouquet de la Lion de la presse congolaise monté mon Olivier Nzinga depuis ISA babi biso famille mingi ezaka libanda kuna babi na boire amité parce que non ça musala na lelo bino fort babi lelo ndelelo lelo ndelelo toujours découvrir chanteuse moko boy bat pe bye bye o ba yebi na bango c'est bon mais na ba o ba yebi été à se présenter boye bazanani abandela kango wapi e koma ndenge nini e kene ndenge nini ti lelo pe boye ndenge pe nani pa kenda boye ndenge système ka bo comprendre pour découvrir ensemble ngai na bino ngai yebi na ngai mais to découvrir sous bien mais bonjour maman c'est faux bonjour Nancy e ko kanu no baté e na ibolo ba makasi bato ba ibinga ba bika se fa lo barame lo bana ndenge moi bien quoi ibo kito makasi bondeni no landa out yum to lekinga boy babe a dégager boy moi Zambiji bijalo compter solo jali boy mo ba isa yoto ko danger merci beaucoup mais la lekio te pe meni makamba yoka ma chérie nga déjà na yebi na nga c'est faux ce qu'on a battu c'est faut se présenter na ba po eza première photo ya mona site na biso ba c'est fazanani c'est fasala nini biso pesa est certes na batino so Hollande biso na moi na butu na biso ba bonjour na ba bonsoir na biso recerte donc certes na vie na nga service au mot et certes na vie na nga Dada Chazinga Mambu et certes na PDG Marcel Mtambai et certes na Gigi Kabolo certes na pasteur Toussaint Moupa atanya mo na kolo et certes na puissance mikil donc puissance monde entier certes na nga Sephora na chanteuse na imba 10 mina kin kessere menea na chanteuse Victoire Eleison comme na beta 10 mina kin kessere menea bate belo ba yebenga déjà ba comprendre ba ingate donc fio imba 10 mina kin kessere menea ngai bon yo quand on peut ba comprendre que Sephora aza chanteuse na Victoria Eleison Dream Band au place papa abiso kin kessere akenda tika biso pe à son âme Sephora sko koyemba marambo banda ondeni normalement koyemba no biso pa na biso za kola babingo eza kola elo moto botama na ngoza do moto na ya famille na biso biso pa biso taba to na ba misa chrétien na ba miso bato babenga ba misa mokili biso za pa biso to ba musicien biso to yemba nga ndo yemba na église na ba chorale ka ndezala na église ndo yemba na église après yo sala na yo kende inas na ketanga kuna na ju diplôme d'état na yo vanda na pe na ndako sko ndeko nga ndo bien na vie mona inako oui mona ina ba professeur na so ba prof lycéen baninga na ngebele pe misu baza kinte misu ba voyager misu pe ba continuer na ba université lobi ba silisa kuna ina ndo beta na so musique na kubiso no na ina na ezaki tozaki na ba audition musicale na ina sona tondo travailler na ba groupe ana bo répétera déjà boyemba yembada ba ba mama Bilabel ba mama Betty Masiki ba mama Vongae boyemba déjà ba nzembo wana et au sala na yaka ko vanda na pe na ndako ndeko na ndo bina na Victoria Divine ya ndo bina na bisinga bi Sephora to beta disque sika kesa ro beta 10000 aza posa ba fi ba yemba na yi okoki oyo yemba na Victoria tenga bi ba muzika mukili skotaka uti dana ba muzika nzambe donc sota taku tutende bato bafanda peno ba nzema mukili okanga nguna kanga na ba nzema mukili te ngala kwa ndo nzema nzambe so ebimi so no kon lelo lobi fona kanga donc na zema famille mo chrétienne non biso famille na so to famille chrétienne mais zaki ke mona ba grand frère monsieur abeta na musique na mukili mais biso zaki trop focalisé na musique nzambe nde osala même si ça va na omekana o te ato okota no kuna te mais o yakaka o tchakata ba fona studio ba futo mbongo desko yo pesa na numéro na nga pa mettre mboya zaki mettre ba danseuse azaki pe bureau ya Victoria Eleison desko tanga pesa numéro na nga bisi
ah non qui da vone za kitoko c'est que des vies me posa bien faut ya oya on a tata yo mo lobité sine ba fan ba otala ba sentir sans maquillage ni crayon ni poudre mais taka ah yoka sentir de mona eza kuti olo pas lobi oya ko sala test mais après ça na poto ya semaine prochaine ya sala test tant yo mo azali pour mutona randenge yo sala test so azato mona boine yo ninga pe na bi problème ezate so presa yibo sala ngasi ne pe presa yo ya ba bengi nga pe jour on ba pero dona to répéter na Maison Blanche ba bengi nga pe na ke na Maison Blanche tant comme na Maison Blanche pe na ke to na kuta bon ba répéter on est na kati ya Maison Blanche nga pe na vandi na nga ba pesi nga kit ba tu nga po mela na mela secret ba so nga pe secret na vandi te na mela na nga me nde batu mo mela mo ya ba mela ya ndinga buzoba na tisko ndinga ko mela pende ti o mo basango e pia batu ba kuitite mo basango mo batu ba ibi masanga na mela do basango e pia batu kuitite o zato meli no ngwatende ni o kata mutu pasite lote coca fanta voilà basanga na mela ya ngwana e yo sala ke presque no mo isko kester na muko isko po kester ko vanda ne bunga vanda na ngana ete mo na kida mo na muto déjà longino taka muto déjà na éviter so ko sepela na ngana no isa to na koti azale kuna pesi nkongo ba o travailler na ba mise kuna nga vanda na sima o akesi na le siko fi wana to ebisa ki wa yi na mon ka mo balu simu ko atel isko mo de tele lenga tele pardon badinga isko mo pese sala nga mo ko banga ngabi nzambe na bika nzambe pera makasi et ça la petite va si répétition bi dimbo yo ouais mutu wana ba sa test président ba benga pe na pusanya to na pusana tuninga di banze monyo yebi ngai ngabi banzembo no penza so na bi na yebi te ba ker kaka mais ko yemba ngo pe bono ko kate bo banzembo nyo yebi ngabi te biso kuna na Inès to travailler banzembo ya ba maman Betty Masikine maman Bilabel ce que ça là qui est bien parce que betana maman Betty Masikine na Zénith et Olympia betana na Olympia yemba banzembo ya Betty Masikine de na PCP notes na kuna ba yo betana banzembo bade to na yembi bade atuninga di muso ezate na ese ya maman Bilabel après na yembi sko nzemba na Nairobi sko to na yemba nzemba na Nairobi na moni sko atele mi ko kende sko to na okende nga na bangi na bie ngo na bi nzembe o seka sepelite sko na bima kipe mo ndambu mbala moko chief na ni chef de caisse moto za ki na l'époque a poussa ni abina kubima te yemba kubanga te sko nga na banga ki na kasa sepelite or na bima libanda akeli banda ya lupangu na na balabala ayo kavua na sko na musika nga na banga ki ditanga coach mo dibo kata dio coach mouvement batebe ba kota te me ko Victor balwa te ba dio kota te me nga na kota jour wana nga presa coach nga dio coach mouvement sika santara nini sko nga na ndo bang au voir na ndo ko lukeza kinga ko batu musuba sala ndeni awo yemba awa omo mutaza kuna oyoka ite sko nga na rata micro ezate so no yembo moi atoyo kana biso masefu kuna limite voilà ndesko yo sala na coach pe Victoria tant na sali test lelo lobby ezaka mercredi abisinga deux ans téléphone na téléphone like ça téléphone on atteint di au téléphone ninga bien téléphone ya bila ba appel apesi ngombo somba téléphone pour coach la nga banzembo ndesko loto ba na sombi téléphone na yepe na sali test mercredi jeudi na bandi maman répéter banzemba 10000 mutando coach nga banzemba 10000 ezaki keba musa merci keba musa mutando coach nga banzemba 10000 nde sala epeka une semaine après a coach maman studio to beti 10000 bansuba badokindi kuna bando olinga bango tuyoto ngokika mbala moka les mêmes ba chanteuse ba plus de 5 mais aika moko mtandao yemba bien on ndeko ko convaincre na prechimel follow mtandao yemba bien parce que présent za na posa imba na ba chanteuse mi bale oh Jacques tanga za na poto Jacob de Varia ebisi abike serbino na king bozo ka ba PD pourquoi nzembo o moi ça zolela mobali bino ba mbali boyemba abifo ko sala bo nzembo mobali azolela moi si mobali ayembango o mwasi azolela mobali mwasi na yembango yo moni presa sala na 18 nzembo nyonso eza
moi ça zolela biso to yembaki yango o eza mobala olela ye moi yembaki mbezaki po ba msuba orchestre tous les aba continuer za kasiko bongo donc ba yebaka te lobaka po evala kufa na so azaki envie maninga a recadrer ba biloko na po déjà na 10 misala maki aloba penza bonga bi nzembo moi ça zolela mbala comment yo za moi mobala olela moi si yo mosko zolela eza raté simba te en tout cas vraiment zaki mayele muto siko masefo tant usko okoti kuna apa po obute maman ina premier orchestre no kota Victor ya maman do moleka no ba place musute non na leka ki non ko kende na orchestre ke beta ni na zana Victor ezala ibongo te pas bill les akis na concert mo bazana atmosphère wana vana beta na musique mukili desiko passe pese yanga mo sentiment ya okota musique mukili tant na kei azaki na concert mo beta na atmosphère banzembo ne eza o ba po ba cœur no osala ka o ba ser na biso ba sala ba cœur ba l'amour est si bon desiko azana posa ba fisco grand frère mo peut tozane na mbinza tolotolo ndalo ba nanga c'est fort to na o po wana déjà na bandi okende Victoria mais okende te mobimba te parce que kokende te zane to ba proposer nga déjà que dans une semaine Kester aoya de na bi na mekano non test te te wana misele non test te ndena kindena on les no kan po biso na inas to beta banjonzing donc oza ba bengi bo yo tsa ba fona studio okay ya okay tsa boya nde sala ke to beta ki na camarade na chrétien Polesha nde to tshela ke ba care na concert moi beta na atmosphère on les no njonzing kaka tambola okeni ni te na tambola na orchestre to na wuti bo na ye non parce on a zaka ka on a kota na ibike na zaka musicien place na Victor Eleison na parwana si do na zaka na Victoria siko ndenge tango koti kuna sikona ndenge preza yo kufa moi changement quotidien pour na équipe ke kabwana te normalement ça omoni eza ko ayoboye mon même li papa no lati oui ba kende na baby sango te pona sombaki na mbongo la musebi qualité eloko no somba nani mbongo no dépasser pour sombango mais mutu mususu alati oyi batamu na pese ngate donc te baby no wa eza ngate c'est ça eza ko ande Kester ezaki yemoko mukolo eloko différence eza makasi donc na ko lobate ko lelo to za bien pour Kester akufa jamais différence ezali pour mon aïe motanga zalaki au monde où il répétition bonne si ngande batu batambola aussi ces répétitions bando ke luka transport na tika au monde ngote ngezaki o répétition sili muto ke zio ke tika yo oza posa bokende concert mo bokta boke ko beta wap mais comment na musu boke beta pe musika boko mo telema na bare et mo bo finani fele donc différence ezali au moins pendant que mukolo eloko aka mukolo eloko mais toza ko évoluer oui nazana amour osala musala kuna amour osala musala kuna ezali po otala ba makambo ebele makambo ebele o mona ba souvenir pese belo et ko permettre te olongwa donc ba souvenir ese belo moi non na yebeko te po bino bozora bo garder ba image bo garder ba image to rotala yo olongwa mais on ne sait jamais. On ne sait jamais. Donc, nous allons croire peut-être que c'est ça la main. Donc, nous allons croire que mais, Inch'Allah, mais, n'évitez. N'évitez donc. Nous avons la victoire. Je ne pense pas que nous avons longue. Mais c'est parce qu'on a victoire, tu peux celle combien d'années? La victoire, attends, Kester a zaki. Nous avons côté victoire en 2011. Après 3 ans, Kester a Koufi. Nous avons donc. Et qu'on va déjà 3 ans déjà à cause d'un apôtre là sous 2 mois mais bah reste dans ce beau ala na vous voyez à cabo ça la nuance président là qui nabi so moni jour Kester akufaka jour Kester akufaka moni mukili ngai ngana vina nga non nakufela to moni so mutakufi nga papa biso yo kufa sima na perdre batu musuna sima mais ota mutu mo bebo zalaka na ye andeko donc azaki cher pour na yo afutela yo ba minerval nga oui ngato na côté Victoria pardon pour expliquer bien tene ngato na côté Victoria na passé 6e na Inas donc 6e on a dit na ndinga zo diplôme d'état Kester mutafutela na minerval à part wana dans zo en charge donc Kester moni ngana longa Victoria te pour souvenir les belé Kester azali quoi président azali quoi papa voilà. Donc, à aider à la mobile, belo mona, moi écoute na longwezate, donc moi na longwezate, donc les qualités que permettre ngana longwa, non yebangote ko, ba souvenir les belé, ba tout ah oye banga bien aux épées bio vendre la kuna ni ba tout ba yebate lo na vendre la ba souvenir les belé. Donc là,
est-ce que son a un orchestre un leader a vivre dans ngande Kester azalaki o koma kuna boy kuna bakuma solo banko mais pas Kester donc Victor ana presque jour musuto utakuta émission on a quatre te massifo affection au papa pose Kester to bengi papa et pas non pour a foutu là déjà minerva de na limite ba président sou na ignorer na ngate mais ba président sou pas ça là ngo a ça no ta pas mon m sou intérêt ngo yé m so rolongwa na m so zala na eti a mon na pas ça ngo ezala moi kilo siko nde Kester akufa bongo ozaka na Victoria wana siko affection wana ba bisusu wana obatikali sima wana toza bien non toza bien donc biso non de toza rentre dans même morale biso nyos tout ba excès nini beserta makeba musa to follow sakuba ya entier l'étoile mamale Arlette Dinganga 16 please doucement donc toza même morale pour toza belé et biso tozali nde sala ke ba misusu nde ba mona ke ba kokina bango ko supporter te ba kokina supporter te po na ebité na vie bazwanya sote kesi atanga kufi tokoko ozwanya sote biloko kesi na se komi ya biso disque bibo comme na mituka non et là on y a ces ala pour réussir na vie il faut avoir la patience biso za na patience même d'être oh ndaku na ngati na ebito na résidence non oh ndaku na ngai ngato na kata résidence à Masefu donc ndaku na ngako ndako siko na jango ngana na ofuta ndaku ton kesi a kufi oh ton kesi azaki a vie na zala pas biso au moins eza ba fruit ya patience au moins ya ba fruit ya patience mais misu kokana bango patienter te ndo moni ke balongwa na bango mais biso to continuer na biso ngande na bonalia kana bonga Kester na lata na bonga Kester na futaka ndako na bonga kina vivre na bonga Kester o nyosa ba frère patience pour na patienter ki Kester akufi ozanoka wano longwe na otondi mina vanda nanga et on te vandi kaka merci beaucoup on appelle amour wana donc ils appellent frère patience siko ndezala ndenge ozabu siko so nditi mutu super bimi aye wana abima se fonga lingolonga na Victoria ngamona produit yo makamyo ba proposition ne ebele non ba proposition na dana zonga ebele ngasko na ibisa ba so ningo produit ngai oye kaka c'est fora na za posana produit yo oyedenga po na bandeko na ngoto souffrir mingi et ko sa pena simananga producteur mo beso amonani et sali pe to bendani ça kandeti peut-être so ça ndeti keba producteur mo ayepa na ye asimbi biso to bendani to ke so pe producteur wana ye na simananga et ko sa ngana ibisa ba so sa posa produit nga oye c'est fora na za posana produit yo et sali ke to bendi donc a produit ngesali ke ça va so produit nga po non ça na za ba mission no beta tina ke sali na sama na ndenge na no na ko benda ka bandiko na bika sa kuba beta guitar ça o sali ke kwanga so e mona sali ke to kaboli biso nyo sali ke wana esa biso te bien mama wana mutima mni est-ce que ko affection o ningo loba mo senti ke mutu aninga za na souci ya bandiko na ye ya lelo soki moi mona ni ba partager na bandiko ce ndi bo vivre na bango ba ko la ko affection po apena na motema bo mama na motema ya mawa tenga na onde na vivre na bango donc ezaka nga mote nga vivre na bango bango ba vivre na nga bongo nga pe na vivre na bango bongo ezalaka soki ke baza mo eloko ne mo beto kaboli so nga pe na ne eloko na mo to kaboli so pe to follow 16 plus aza mo to kaboli donc to kenda na ngo bon des elo mo déjà to zaki na unité na depuis so okomo na Kester depuis akufa et ça déjà 6 ans 6 ans to zaka ensemble to vivre donc to zape na ensemble donc to yebani o mo na ke donc niveau to yebandeli niveau to se comprendre o baka o alinga bo ete wa ku tsezaka na vie de Jessie ke ninga linga bo ete non ça parce que son na sele loko déjà pena bango ba bike te c'est faux alinga boy ba ça biso no sinde to za na mouvement mwana suka na bango nyonso ya ngai muto kesa a recruter azwa izangai o azwa pena na suka donc muto a clôture et puis ba Victoria ba na poto na chasse ba benga mwana suka ba Victoria nyonso donc ba bike en plus bon baza ba mikolo chanteuse tozala na ye salama non ils ont coûté kokokate mais déjà azaki yazaki penza na biso talaki chanteuse na biso iso to na concert to bengi mais chanteuse opena vendre na Victoria ezala ngai bango ngana za mona mukena bango nyonso mais ndena vivre na bango to kuma lokwa ba camarade to kuma lokwa ba camarade na bike oyo aza mukolo na koloba boyete malgré to sala ba jeune na ko traverser ba ninte bango pe bike aza ne pe leki na biso mais to sala pe boyete po mabeza la te c'est ça en tout cas vraiment félicitations pour senti que tout ezo sala ma ezo kende bien est-ce que moi c'est faux ndenge est-ce que oza na bo continuer ka ba répétition bo apene sika na bino bo répéter to za la place na so to répéter na Victoire na la crèche to répéter wana mercredi
vendredi tobeta na espace mo beza côté ya nini ya espace Massina Aero Club tobeta wana chaque vendredi chaque samedi tobeta derrière Palais du Peuple avenue au Kitundu na Malanga please et pas Malanga please c'est pas Maman Bijou Malanga tu répètes wana chaque samedi ça au demi concert solo wana toya rap ba fan toya rap to vraiment c'est fona rap et ça bien on zappé bango nyonso Masse foyer. On a vient voilà, on a vient nga service mo vient nga ya depuis zora to bandina vient nga wana depuis 2013 tant que ça rakouf. Donc yé pena moni bané que ça sali ya liwa bané na sali na vient nga na service mo vient nga ya depuis malgré batamo betondo mona na soute ko yora na soute mais sali ke on a vient nga pena tanga ya makasi. Nazana bezo nazana c'est la masse. Vient nga service mo donc on a vient nga vient nga dans Hollande donc vient nga vraiment. Alinga ko makasi. Na pena linga mingi. Bon on est bien kasi bola muté o moni tomba to lingo seke donc viens on a ebi penake donc viens on a en plus si bango balinga ndeti nganga na ebi na bango te bango baza bato mo bande ko linga kin kese remene bon batala ah petit wana ah fidélité wana yango esala balinga ezaka yete bavia na bazebele bavia na service womo via na Gigi Kabolo via na Pablo Ngiambudi via na Emile Bamba do bazebele o balinganga mingi do balinganga mingi eza pena na ba moment mo vandika bo yo mo sukara la ki o te moment elo mo be ko côté mo voilà on a bien ba vient nga ko ba tanga maboko ba vient nga puissance amikili vient nga Simon Gomes c'est Bamba donc ba vient nga vraiment baze belé donc ba on va bata Kester mais batala ka petit on a Kester ka kufa na ba ko kene bataka te petit voilà petit on a photo soutenir on a ba vient nga vraiment soutenir nga zaka mambongo te ba conseil o ko vendre ba zu téléphone banda te ko na litoye donc azo yebiso maka morbe afongolo ba bilo musula monsieur mo po yeba kité donc afungoli donc ba soutenir nga ba ndenge belé. Bon, ils ont bien causé malamu, patience na yango lobi kele lo patience na yo azaki na la Victoria. Til le lozo sala capote ba bisusu to ba orchestre msupe ba boss na ba patron na ba kufa. Le temps ka le patron kufi ale mutu na maman e panzani. Benda na me yusko ozaka quand en plus o moi si ozape ma bête o yemba pe bien donc oza chanteuse complet mais aussi portoza ka wana yango se fa lobi patience ne e futele ndaku patience ne ela tsaka etaka ndaza e kene ka makamyo so bien. Comment c'est fona Victoria obetaka nini moko bandeti ba vo banzembo boembe na 10 non à part ton 10 non voilà na 10 minanu na yemba to yemba 4 nzembo na 4 nzembo on to tchaba na 3 et pardon na 3 to tchaba cœur to tchaba vocal na menana pena na nzembo moko on na yemba na 10 minutes to yemba na Kester nzembo ebandi ne bandeli na suka ka biso mibale ba mise ba tchaba cœur na suka. Comment c'est vous tu es ba chanter une chose yemba abandene bandeni ko yemba comme un moment mo boye bo senti voix o ka chanter zo voix baby tenga kuna ebi loba comment ni wana ba chanteuse esala bongo eza no ba chanteuse esala bongo eza abeti nzembo liboso bato bakumisi ayemba kitoko tant bato bakumisa mo na leki après baby si voilà parce que ngana yeba ngai kunde na yebaka mutu soka zo ye mutu muni neti voix na zaina ngoto na zaimo amuki ngote na zana ngolelo donc na yeba voix nde kolaka po ngana se référent na Maman Laure parce que na linga yemi Maman Laure mbongo so tali nzembo abimela liboso alata ba maputa mwemba oh ouais betuzi ngana sengina so tali voix na yewana na voix lelo mona différence za makasi mutu tanga okola voix kolaka tant mutu okola voix kola ba chanteuse bazara voix alobeza ki boelo wana za peut-être a Monique musala ngo akumba ngo su akomisa po watu musuba kotisa musala ngo na ndenge mobwe mais so memi ngo penobi ka weza musala na ngai bokola ngai sala nga omona ke ekokolisa o donc mona ko kola pourtant au kola voit payer kola. Merci beaucoup c'est faux que to comme la tante to kama c'est faux et ayo Sabino ngana profiter to bandana na utemo lobi olinga malo mingi na ba corona auto bandana yese no mo boy ya malo e fongola ba ma to ina ngo sa linga malo makas même dimbo na wana ya roba gloire titre non c'est ça
eza kundeni bendelanga masefo nakuna mona na onzima mama lo wana ezandeni oya ya khobe na mitiki mopepe na yo etindikanga maboko na yo na mokongo na nga etindikanga yambala oyo eza elamba ya kembo tinika papa apesa bobotolanga ezelamba ya fami oyo mwasa Potifar alongolanga ezalaki ya bango oya misato ezalaki elamba ya prison yambala oyo nalati elamba ya pale oyo Yesu apesi ngai nanya botola yango ebongo oyo pimeli ngai nanya pesa ngai yango ngai na mitungisa te Yesu nde mopesi miso na ngai beta te naza ya Yesu nakolela te nakoma ya Nzambe asikola ngai na makila ya talo alatisa ngai elamba ya kembo apetola ngai na makila ya talo nakoma ya ye mpona libela na mito etindikanga maboko na yo na mokongo na nga etindikanga yambala oyo eza elamba ya kembo miso ya mosala komona eloko te na bomoi na ngai yambala sambo oyo ekomona eloko lipata oyo ya moke bozomona ezoanose mvula ekonoka akabe ya komona nga mosali na yo nakokufela na ilama tete shama nga mosali nakokufela na ilama tete Yesu kino namona babarbar babongola maloba ngai mosali nakolonga mokilo na humiliation te nga nalengalenga te naza ya Nzambe babeta kama bongo naza bona nakomina kukosembela samukile po model no yoga vraiment boyoka ngokaka nalinga mama lo makasi nalinga yini tes félicitations oyebi vraiment so on se peut la un jour okutana mama lo ngoyembe non okutana mama lo eza facile donc oyemba ne bango disco bango monaka non eza na ebité bango monaka ke soki ozoye nga imize mama lo mais mama ba mise musu jamais kolinga te ale kaima nzimba ya kofite ya nani salamate mais on va le babino batamoki est-ce que ba jija ngonde bongo biso so beta biso musique moko kakesa nde bango ba okumisa Nzambe biso to yemba la musumutu c'est ça moi différence même chose to tika pa tata moko wana ini mtoba tela biso sko lors na ba chanteuse nyoso na ba mama nyoso to komisko na to ebida na musique chrétienne olinga mama lor sko to kena ya biso ya mokili ndeti to tie mama mbila belle mama chala mwana mama Betty Masiki déjà kufa na ye mama Pongo love na ba mama na nyoso sko mama ni pena imitaka facilement ngai sko ngano nde na yemba batu musu ba impsanga presque la majorité yemba lokola Pongo love on peut batu ba impsanga bon ba impsanga na yemba lokola Pongo love mais na linga pe mama Betty Masiki na mama Mbila Belle mama Chala mwana ba bonne guérison aza malade voilà nzamba bikisa non batana baza mitema mabe mo ba biloko na biso pe presse banda okomela biso ko za okesera kufi presse banda o déranger sko nando mona choco presse banda oyoka sko so mama oyoka bongo esala mabe donc to tika osala bongo ba congolais eza bien te donc ba bonne guérison mama Chala mwana alinga ba mama no bo mamuta za vie c'est pas bien ana famille na ye ana bandi kone o ezaki za na bana msu ya futela ka mina enfin eza ba msu ya boyo si c'est bon espoir le roi biso ndeto si like espoir vraiment eza bien te donc ala linga ba mama na nyonso donc la linga bango merci beaucoup linga ba mama na nyonso sko to ke susu na ba chanteuse ya orchestre mususu ba chanteuse nini pe susu linga ba chanteuse moi ba chanteuse na biso nyonso ba yimba kitoko na linga bango ba ser na nga wana po bango ba bimi bango déjà batu bayoki bango liboso na nga na linga bango nyonso so na bina tanga eza chanteuse muso alinga nga mingi peut-être ayebisanga no te ka linga ngai siko songa na tangi eto mona afiyo aza mabenga alinga ye alinga nga tende donc bango nyonso na linga bango ba chanteuse wana nyonso bandaka na
toute le génération ba mambi la belle génération na biso wana kai ba yana biso na tina si na ba ono ba yete na linga bango mi donc na ba ono ba bimite na linga bon pour mutaza avoir na e po ngana ko yemba lokwa intel pa ko yemba lokwa ngate sikoto mutamuta se fort na ya futi ba studio na yemba sali disque na bela musu musa linge so yebiso linga ete et ça la passe so kande cho yemba ndeza batu wacha bi mai démoraliser ba salama be yo salama note tinga de no e salama te mais au sentir vraiment muto ayo ki passe oko bima même libanda note donc ngana lingana nga ba chanteuse nyonso ba yemba kitoko et puis ba yebi et là quelques ba chanteuses au sola déjà ba bi que Sephora tia lo ba ngana na kati merci beaucoup vraiment réponse les kitoko na sepeli na réponse opo et ça te ka faux polémique ezala pour nini faut polémique ça na ngelo côté omoni batunde ba yeba te ba mona ni na mona so na memi polémique ba otianga ka or c'est ça. Et qui t'a mutu makasi na vie pour vivre no bien. Oleki no développer no makambu. No ndeti ngabe fona lobela kama Victoria makambu nanga c'est tout. No robeta masola batute. Pourquoi? So no beti maso enga no beti liso mutana mutana ebine ngate. Peut-être ya tsaka ngakati nga na beti liso na yo ka estango beti ça lo grave. Or là musu muto yo lobeni mabende efoulier mais yo kitisi. Babla musu batu oleki na TV ndi ko cracher ba bêtises ozo fingo to or ozo musu za na bana oza ba petite ba parents bazali bande kono bazaton ba okabiloko wana. Éducation nga na mona musu oleki na TV ndi ko loba mabe ando ba n'importe quoi. C'est éducation ya place à outil. Éducation de base pena qui est donc éducation de base est que tenga ma depuis. Donc na ba TV on to ça auto sala yo ka so memango batu ba mono danger or eza batu ba mona déjà o image ici ka uta. Mais ce qu'on commence boyer tant qu'on commence koyemba ba musique à mokili jusqu'aux na famille mo chrétien ba parents ba kene no ndeni ba yo mona masifu na bango peut-être ba bali masifu na bango ba moni pembe na leur oui moni siko omoni biso musique on malgré biso to famille chrétienne mais musique on eza ba grand frère déjà banda obeta ba musique déjà ya mokili c'est ça surtout biso mais biso siko papa biso grand frère biso toza ndetoza six filles toza na 4 garçons 3 garçons ba yemba musique grand frère na biso monda ki aza a soutenir ma musique ma yemba raté parce que biso ba fille to tike toza 3 to et 4 to yemba de ba yemba pe na te ba soutenir ma musique ce que ça biso papa ndeko loba te ma musique papa ndeko linga ngoko mingi imagine to ngeza ki so na ke répétition so dans une note papa oza na salon so ba ki moto to mutu ke tie pit ba convoque ba kota bala au moins déjà ton parent nous zo sala bon soutenir yo papa biso ndeko linga pe musique mingi pour pas so déjà kufa lobi kuta ndeko si ale Pierre Tomba voilà au moins que ndeko linga pe musique mingi OK pena rap bo kuta ina mama na salon ba ozelo ya ata 23h ba la te so yo yé apo monique ba koti na chambre ko ba e bato bando zelanga malgré moi fala zala mais zambenda pesa kaya zwaki oui mama zali mama ndazali papa biso ndo lingane malgré absence à mutumo eza passe mais ça peut biso bien ya tikali force na biso eza ye merci mais bande ko lingana bango bande ko lingana bango batikala o déranger na bango biso te obligé pour moni même ngaso na boti mwana nga lelo so mwana nga lobi azala musique satana pekisi no bomande ye vous mena tika ça lelo alingi donc ba parents bazalaka mwana aza mwana zinga beta bale yo boy ozo obligé mwana sala musala volonté na ye eza mabe po lobi oso ozate musala otina ki asala okoro sala ngote parce que za ina idée na donc ngai même lelo so nzamba sali grâce na boti mwana nga koli na ye na ko obligé te o sala bo non o akolinga sala no tika sala musala na ye ngala landa mutu mo ba garçon mo musulman na na TV alors ba bingana za musulman mais c'est sali que lobi na boti mwana na nga linga za chrétien no tika ye et sala nga bien na comprendre te mutu aza mutu mo a comprendre donc ngai so esali ke lobi omoni ke mama biso ko papa na ngai compliqué nango bango te esala ke to ça na biso musique bandima na bango ba soutenir na bango pe biso quoi. Merci beaucoup Masefo siko na Victoria depuis papa kufa nani Kester akufa to bengi ka papa wana penaza papa na wana na papa wana penaza ki papa na yo akufa na epe azonam siko bosel pe bokrepe ba chana bino msupe ya to beti banzembo to beti disque ma d'entraînement oui si là qui to beti sous les champs la caravane passe to apena disque msu to préparer et que de bien on nzembo na nga na Mbappé PDG Marcel Mutamba ba keba musa to sapena banzembo biso
nyonso to yemba c'est bon. Siko mase fo tant la otienze mon oyembeli ce qui PDG Marcel Mtamba. Oyemba nzembo ko sela biso moi. Mase fo non. Nga nzembo nanga embele PDG Marcel Mtamba. Ko balanga na ville teo balanga na mboka ye. Marcel Mutamba inalandi maloba bakoko batikela ngayo anga mobali akobalanga ebongi atosa mibeko ebongi atosa bokoko ponga batikela kanga maloba ebosumi mobalo ya kolinganga balanga akende kobalanga mboka na biso Mutamba isokelinginga ya solo kokisaka makambo tokende mboka papango topesa bilembo ayolele Mutamba ekokanisa mbongo te pesa makonga pena nguba makonga pena poso yanko ifalanga ya bokoko po nazali mwana ya nkumu kobalanga na mbongo teo shari nanga mon cœur libalango na ville teo se omboka na biso mama yeyeo nani alukelanga visa na passeport pona ya komona yo nani yango asombelanga billet ya Air France pona ya kotala yo de près wanzimbo na imbele PDG Marcel Mtamba toko PDG te fo sola makasi ponzembo moi te ça PDG solo là PDG au moni PDG Marcel Mtamba kota pena beta mais peut faut boire quand na émission na vraiment ta sola bien boire quand kandolo PDG Marcel Mtamba les grands kuba okomela on subia bebe na WhatsApp pour esali bwesili PDG ngasi na zwina mais pour la CFO PDG fo solo la po nzembo pena et la musi de on bona era mariage te batu balela ngo fort ya nzembo mo pena bali batia ngo pena ko ekende bongo pa pesa wa nini ouais o te pena ya vrai chambate bebe balinga ngo surtout na ba concert batu basenga ngo tana invité kaka yembela biso mon rêve titre mon rêve sko yebisa biembela biso elo mo pena po balamusa bato ya 10 nzembo mo oyemba oyebi boyemba yo kana te moni banzembo loke bima te fona nazongisa bato ne banzembo presa kala banzembo wana na bima te mais disime bima te boyo kango de non non yo te mesko ezo umela boyo te mambo les mamba famille ya mamba famille na mamba excellence Varisa Bochab na mamba famille so bon ba solo lika disque ebim on est mam na bango mais fait ba solo eloko yo umela boyo yango monisko ba blo mosko yango temps bo vanda mamba disi sino toloba trop mais tozela bango ka mukoso tongo ngo etana ba biebimela boye bimika toloba minimum bana ngaloba na ngo soutenir lemba toloba minimum bosaka msana to ça ka biso to continuer po bango na mam na biso Victor Eleison les entreprises na biso parce que so vandi boeza quoi patron coup filo quoi patron do pesa koto to ka to na entreprise mais to fungana lo mo koto e coach la biso ngo en attendant bango ba sisa mam koto yon to bunda mais famille père na ngo déranger tende bo non to zana ba mami mubiala veza kopé to zana veza ko mubiala certes na o ya mami mubiala to zana biso na bango ba ya na bango mo ko visiter ya mami so pe na ba concert à l'andra biso grand frère Kester mami mubiala to sala pardon grande sœur ya kin Kester remene ya mami mubiala to zana na suka bablo moi question toujours taming te parce que tala kaza anda kuna ero bonga moi c'est fala la moi voit peu mokie pour atali ka vie suo mo ouais non de bien c'est bon on a tikelio non ba charge la tikelio service mo pour nation kende kaka ko banga tola magam na ngaye tala ka c'est foda voilà la faut ça mais tala ka pona yo de vivre solo là yo mo ende ko solo la massif ko bi wala petit nanga on vient nanga pe na biso nga petit na vient nanga mbonge bolingo yo tikela kinga esalinga pasi na motema mama ebonga kyo pesanga ta liberté na libala soki pe amande to divorce na yebite l'amour passe il faut supporter l'excès musingi mwana ya mamarte bolingo zoba ko
koboya mpe kotika moto na posa awa yo koboyanga yo liksene sala revisa makanisi mayo ya bomwana sala traite santu mama na bolingo awa yo koboyanga yo liksene sala revisa makanisi mayo ya bomwana sala traite santu mama na bolingo. Oyimba bilora vingi papa tika yo ana papa na aucune question. Okandeni tu emo puso le. Non non le la mingi batu ba binga ta okesa ko fenda bande ko le la mingi même si on a ba concert. Partout au vanda so tout ensemble na lela mais na lela souté pour soit payer mana kimia. Donc yo le pour na pas le. Et ça la mabe donc et ça la maman bé même les qui sont surtout sont OK tombe na ina kokate mais comment pendant le loké yo tu no esprit pour attendre les leurs ont insulté na trop makasi Masefo merci beaucoup et ami biso pena toza kata ndaku ya Sephora ndaku ya Sephora na obenga ngwa lobi ndaku o eza patience mite futi ndaku oyo patience mite futa ndaku patience sombela Sephora elamba patience esunga Sephora na makamune nyonso parce que patience n'est vraiment efuti Masefo na boyo mingi parce que tala kara photo tika o poza mamno sala donc ozano libre ya oboaka bat non so oboaka 500 Masefo kaka yo so ko kokano so pe ozano ko pesa no pe numéro de téléphone o pe sinon te numéro na téléphone ba tshaba zana ngo so pe mutaza poso contacter nga ko numéro na pe ka pa na donc merci na boyo talanga tongo bo salinga bien donc tongo la malile langa o talaka ke salinga bien malile malika bino la poto biso bi mo malile te bon ko na été on dirait biso madame merci na batnos balandi biso et certes na vie na nga service homo merci au kutisingana nana si donc ça li bien to créer sous famille mususu donc si tu comme pe ngati donc tout le temps so boza pour ça na bo benginga inga pesa na za babe aussi beaucoup assister ba déconfiner comme ça tout kutana kuna na wana kuto obligatoire donc ça c'est bien merci na PDG Marcel Mutambai merci na Moumbu na kolo tout ça mon pataniere pe na nga service homo donc il faut zongo ta 1000 quoi mon colonel mon peuple les vents et certainement yo donc merci papa merci na Nyasa merci na colonel Carl Lewis Kinjumba Kokila merci na Dorta Dekana merci na Vienanga héritier vous qui donc merci belé na promotion na ba télé tout le monde ba nzembo eleka donc merci beaucoup on a fait na biso pe na big manager a contrôler ma mutu o vanda boye batabi c'est faux check-in 24 tala na futi bongo télé kindeni donc vraiment bien héritier vous qui donc merci beaucoup. Merci na place na vanda ka donc ba petite sœur na zana Naomi Dinzenza moi na Saint-Clair Aristote mon bébé Aurélia Deborah Wangana donc bato baleki belé so na mina ndotanga na poto bato belé boleki grande sœur nanga vraiment Valérie quoi du lobby eleki na so qui appelle na sala kinga bien ça fait longtemps tu ando so la soute mais ma grande sœur Valérie quoi de certaine yo et certaine ma grande sœur Mami Moyenge et certaine Gigi Kabolo Pablo Ngambu de Emile Bamba bazé belé miso na bosani donc certaine bino o bo moni na bois quitter donc famille déjà bino boye biku vient nanga puissance ami qui puissance ami qui puissance ami qui puissance à monde donc puissance ami qui vient nanga comme Simon Gomes c'est Bamba donc certaine bino nyos. Merci beaucoup Masefo Babi mère Anna Modogo mère merci mère Anna Modogo na Saint-Denis mère Aboupia merci bien nanga donc sa caméra jassi Babi le bien nanga matu idole ce que faut ça la faut boire kanga so comme monsieur na landi bien nanga matu idole et certaine na yo c'est que zali Babi mère Anna Modogo na Saint-Denis mère Aboupia mon boss Pichu Mangituka Babi mon vieux Dido Mambo de Hollande Bambote na yo. On dit ça pardon. Mon grand frère Papi Sita Mananga original. Papi Sita Mananga original donc mon grand frère propre donc et certainement mon grand frère aussi nani Titi Chassa grand frère nanga pena on a ba grand frère nanga mais propre donc ma kilo ezo couler na ba vendre na bango couler pe pa nanga bonjour na ba donc certainement donc oncle nanga souhaiti Shenzita motema ya comment moi c'est l'équivinga donc belle maman bokilo na biso na donc certainement yo et tu Shenzita donc certain
Merci beaucoup merci Foza no l'aise ta ka oza site na yo on dit ko mabiso miso e sala maboite mingi baboya na ngato za ba ya mo boy mais liboso za ki bon na isa ki on ese ko tikela ngato sisa mamba papa ta wana papa fori non mais si ko na biso monde ya boso bi na ngalo to sala bien non les mots souté na sepe no poza gentil Foza ka bon ya ngas ko ndena za boye na fing na linga mambo finga te ko linga ngote na za nga attaché éviter polémique éviter aussi ba groupe que vous en a pire mon yo amina o fait ça ba caméraman ba voilà comme ça ba on va ko luko benda ba tete ba za peme créer ba problème non ngazala nga bote bon kitoko na sala musana nga ka bo ni o mon kandi na ok na simple toujours na sala ka bo kitoko ça ranki de to benga o ko do comme o ko te fils ça ranki tanti mo benga na États-Unis abinga mo la person comme fils ça ranki parce que na landi musano na sepe na makasi taka bana na éviter ba ranki no ni la bien te ba blo museza yo oboya mutu mo boy mutu ana linga mutu na soza fanatique na linga yo min oboyo pe mbala mo wala ba conseil Simbo to mo na ba Joël Mola ba bi Brenda lo rouge motema papa Christian Bobo Roi Salomo ma patronne na mon boss na lela bino forte ka bango ba bi Sourai sa yungi ma petite sœur propre wana leki wala ndingai depuis hier motema Oliver Nzinga yeso oboya ke waki mobile to me mingambo mama na Olive to zi bébé la nga damie ba na nga lela bino forte ma tante chérie Nzuzi Rose Bafwanisa na linga bino mingi papa na nga Max Makele maman na nga Marie moi na ngai Valdano Lumingu mon enfant mon fils à moi basi faut célébrer moi logo moi suis ya suka poto kabwana ngomba momba la moko okomisi bolingwango ke bonanzango silikoto linge kotoza nango fele molingo na ekomi lokola kasa ya nzete kakende kolanda kaka noni kaini promesa libala yo moto pesaki nga lelo nakeko yoka noni yobali okangi mpe motema soni yobwaki ngai ko nazalaki pembeni tosala libotano lelo mbanda ganye nga onga na kondima te o noni noni o ma noni noni wow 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 noni noni o shu noni noni wow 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 awa okay otalinga talisote la kate odio tikinga poto ya mwinda taloti molilo kati ya bolingo baluka moke sima otalanga mwinda na bolingo nakopela ya deception ya bamoure oyo bazanga bolingo bakoma kolela onga na kondima te ye na bala nani ye na bala nani ye non oh je suis moi qui de kalala na ye vraiment moi c'est pour ma félicitation vraiment oyebi musala na yo moi c'est Fozawana tant on sait un numéro pour un conseil pour la surtout conseil bah tu me souviens dans bango yo congélateur na basote vous monte fait ça déjà tu na basote na kangati kuna bah suite ça la bien moi conseil moi makambo belé ça la bien merci beaucoup vraiment merci Arnold lelo so na bois qui était c'est que dans mutema mabedo na Donatella la ma grande sœur chérie je t'aime beaucoup on a pena ya na ngai pena babile kamiti keva maman présidente ya na ngalinga ngami comme ça na respect na nga donc adopter na ngalinga nga makasi donc ba ya na baza tellement ebele na sasa ni ya mututé ya mututu donc ya kaka kusam sana masi fuma bange sili te mabange ko ki batu kusuboza na émission d'accord et certains na batenyon so et certains na ba victorien na ba questere bien nga Alexis ya mamoto ba yidinga ba plan et certains na ba victorien tout donc ba victorien tout donc certes la vie de tout le Québec les Victoria ba questerien et certes merci beaucoup pour dans les lots tout soutien OK bye yo